Nga mutu bukioni obi nako fashe mame nako panza na ba camera oyo. Eh, le problème eza ko ko fashe non te. Non, akoma osaka na ngai trop. Akoma comparer nga trop. Yango bakoma comparer nga na porte parole wana oyo salite ya petit wana ya Fabregas. Euh, soki Gina PMF bo comparer nga na ye. Oh jamais, nga natunaka yo. Te na tuni nako panza ba camera oyo eza boya. Mais je te dis la vérité. Naza kotanga. Naza kotanga nakota nga nakota prison na 2000 2001. Yo makambo nga asaka na mboko. Yo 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 zwanga mutu moke. Na 2015 il faut kota susu na 2017. Mosaka na biso avant na katilo sheba nga na bonga afana kokisa 25 ans. Oh. Nasoma de lupangu na vie. Construction 45 na Kauka. Résidence na nga sona bata 27 nga apesaka ba adresse na Barumbu commune commune ekangama na ville. Ozo comprendre nakotaka lupango na Barumbu ba 150 000 dollars biso lupango ya cher. Na liboso ya Kinshasa. Epa na bango, epa na bango, epa papa bango na mama bango na âge na ye nga le 9 juin 40 ans. Mais bobebana na prince déjà ti. Te wa mwana nga tozonga déjà. Ah bobongisa. Wana nyama moko basala site na ye. Nyama moko basala page ne nyama moko boye. Nga be ke nyama imbécile museleke te. La bouche autorisée ndoki soki diabulu soki nani. Obi page yango chance pe sila nango. Gaz de sila bino bino bozwa ba succès nyonso wana. Batalaka bino batalaka yesu te. Ye tila oyebi kazaka na weso oyo yaka okangi zolo ongumbami oh. oyo baweso ezalaka hmm. ongumbami solo okanga zolo okangi zolo ongumbami tila azaka baweso oh. eh, nga sikoyo makambo sikoyo baweso sikoyo nakola nango mpe te nayebi nanga mpango te Ayebi neti ovandanga na petit sœur na ye nazaka na problème na ye te tobongisa na biso na na problème na ye te na pa na problème na ye te soki azwi message na ngai akokomela ngai aza numero na nga to atindeli ngai maloba na oya na nga place aza Fally Ipupa to famille ye ayebi nasala nabakisa mwa un plus na vie na ya musique na droit chemin azalaki na perxi na fula mpe nabakisa lelo asala 10e anniversaire ngai naza te omataka eza fofo nazala wana te Le, le bon Jack Sobanoka cordon numéro 1 ya RDC Flash cordon eza mutu moko na mwa makoki cordon ya mutu moko na milieu ya ville tu vois c'est un peu ça doit être masolo ya ngano po yo yebana tamboka na voiture somba voiture comme le roi Adam sa mibale po Adam sa ye nango po zu ya yo ta biso to ba pianto siko le roi oza nango tonzi bato ba nango ba ba nango beta masolo bato misusu te beta masolo na biso. Salut na bino surtout kosepelaka na www.cleboa.com toa na matonge na Oshwe na ye bongo conférence de presse ya Koffi Olomide mais ndenge eza kaka boye euh, Koffi lelo akoloba avant loba nga na ozwa déjà Kisi Ndjora oyo Ndjora il faut aloba mpe mpo na comprendre ye te euh, Blanchard Mosaka biye ne mutu apesa ye val ya kosimba micro ya koloba loba loba tout ya mwana mpe oyo naleka na kuna comme ça tokutani kitoko voilà awa toza Kisi Ndjora oyo babengaka bongo Vieux Ndjora et puis na Gloire Olangi une américaine perdue au Congo Vieux Ndjora ndenge nini yo okoka ngai yo okoka koloba lokola nga nini yango susu oyeke kuma mwasi olinga otumola nga forme yebisi yo na tv moto aleki so moto azalaka ave zacle oyebi yango talobaki okuna makambo akende abi moto aleki na monoko ateli akofinga kongo mobimba ye moko ve zacle yo ebanga bie tozwa nga moto mokie oyo naloba sikoyo naloba sikoyo napanza mboko nga soki nabimisa makambo mboka epanzani panza kane mosaka nde moto azwa yo oyaka lokwa mona classe otoma mosapi pardon papa chéri nakoloba eloo moko nini oyo nanga nasimbaka micro mosaka te mosaka encadre apeso lettre J ndima kaka ntango naoleka tv na 87 na 88 na 89 mosaka nano kuta bandi te biso tozala ba premier cycliste na mboka oyo naleka na la voix d'Isaïe pa RTNC papa ma matako akufa ayebi vie matako ko Aza président so asikisa basi. Ntango azokola 87, 88, 89 na télévision, ba 90 mosaka no mama TV kuta yebi te. Nga balakisaka na La Voix d'Isaïe. Bazwaka biso, bamemaka biso na ba ba Burkina Faso na bani. Ozo comprendre? Ngai ba makambo wana koyela nga ngo te. Mosaka na biso afandaka ti lelo sheba. Nga na bonga afanda kokisa 25 ans. Eh, nasoma de lupangu na vie. Construction 45 na Kauka, résidence nanga sona bata 27, nga apesaka ba adresse na Barumbu, commune commune ekangama na ville. Ozo comprendre? Nakotaka lupango na Barumbu ba 150 000 $. Biso lupango ya cher. Na liboso ya Kinshasa. Epa na bango, epa na bango, epa papa na bango na mama na bango na age na ye. Nga le 9 juin 40 ans na bongi, afala kokisa 25 ans, avant kokala, avant kokisa 25 ans nazwa vie. Non, non, mokato na bife nango telanga na poto na peya jeep na ya liboso Opel na 2000. Yo zwanga mutu bukioni omi nako fâcher mame, nako panza na bacaméra oyo. Le problème eza kofâcher non te. Non, akoma osaka na ngai trop, akoma comparer nga trop. Yango bakoma comparer nga na porte parole wana oyo asalite ya petit wana ya Fabigas, soki jina pmf, bocomparer nga na ye. Oh, jamais. Nga natunaka yo. Te, na tunit nakopanza bacaméra oyo eza boya. Mais je te dis la vérité, naza kotanga, naza kotanga, nakota, nga nakota prison na 2000, 2001. Yo banga minga asaka na mboko, yo zwanga mutu moke. Na 2015 il faut kota susu na 2017. Yo moko ozoluka yango. Wana okota mama miziki te, mama na nga mona ye, mama oloba. Voilà, wana eza vieux Njoka. Mais vieux Njoka, nayebi ke Blanchard Mosaka moto asala yo. Nayebi suki voiture ya liboso asala yo. Asala nani? Oh, mais ye nde moto asimba yo, alexa yo na télévision, asimbisi yo micro, alobi ke no te, vieux Njoka, il faut olobaka boye, faut okende yango boye, c'est ça. Ntango na bali miziki na 94, naolanda kaka frère nanga Babia na Quartier Latin. Faut tuna ye nakoti BCBG na neni. Nga na bandiki porte parole nanga Kofi, moto aforma nga na Quartier Latin. Zela, zela nanu. Nga bandi miziki nanga na Quartier Latin, nabandi koleka TV na Quartier Latin na 97. Ngai nga na mwana ya Kofi Olomide nde bato so bamona Molokai. Nga na mwana, nga na mwana Wenge. Nga sikoyo na mwana Quartier Latin, na bandi miziki na koleka pa na ba 97, 98, 99 ti ba 2000 na basiko pa boulot, vraiment boulot. Kofi moto aforma nga, abenga petit alandemi, tozoleka na batv na ba série wana, ba banani, garçon nani ya na Blaise Bwanga, nani? Soleil Wang. Vieux Popol oyo aza na Londres. Ntango toleka na Hotel du Fleuve, ezalaka nini yango kala? CCZ. Ezalaka na so babiloko, bachaîne wana bakala kutu. Mirador. Mirador ezalaka na wana te, esi ezalaka Mirador wana. Nga akoti BCBG te, olekisaka na TV nde. Mais je te dis la vérité, akolekisaka na TV ndenge azalaka porte parole ya Kofi Olomide. Nabaliki porte parole ya musique epa Kofi. Kofi moto aforme nga na 97, nalekaka na Kofi télévision 98, 99, tokobeta babeti bademi biso, toloba yango na télévision, bamisa bakimi biso na poto. Nazalaki wana te, toke kobeta mouva soki ebeta, totikali je mafu. Nazalaka na soma poto te, so naza besoin poto lelo nakei, so nazala besoin lelo, nazalaka na besoin yango te. Mboka eleki malili, nakoka malili te. Ozokekende déjà na Quartier la te? Naokenda quartier te, naokenda mouvement na nga, naokenda mouvement na nga. Tobangaka mpo kokima na degré moko. Taka vieux Njoka, depuis ozala vieux Njoka, otikala nanu kokita ata na 120 te, oyebi yango te. Osukaka na babraza, mwa Ngola, mwa Bakongo, mwa Mwanda. Mikolo auti Matadi, emondu Bumbashi, oyo baLyon, ba Saint Etienne, baLondres, banini, biloko wana nga nayebi yango te. Nga alinga na emona ke nanga Lubumbashi, nakeli nanga bandagala, emona ke Goma, nakeli bisamuni. Nga abetaka matolo te. Mais bato baseki moko mpe odécevoir susu moto aforma yo, okeni epai ya Fally. Na formanga. Yo moko obiki Kofi moto aforma yo. Nga kasi mosaka. Président Soni na Kofi Olomide ezalaki sinzora affaire ababia na hôpital wana, alobi yango te. Ah, tika bamakambo wana. Omoni Kofi alaka vieux na nga. Omoni Kofi Olomide kosongana kaka, toa na problème, lobaka jour nga apesinga bilamba te na mbongo te, yango na nafashaka miyusi mikolo to so bia. Pardon, tika na vanda, pardon. Encore mpe ozolengela mpe kokende poto yango, fo ozala mwana malamu. Katia teke poto. Ngai nabimisi déjà vérité. Nga mama nga yebi te. Nga so na voyage, na voyage na mouvement na nga. Passeport no eza? Nga passeport na nango shinga esila kuna 2007 ya. Passeport nanga esila 2007. Nga nano na producteur na Espan Pauvre musique. Atyo maselo na poto yebi sona ke poto na okende. Nga na bato lelo nga na kokende lelo. Ba prise à charge naza bato lokola ba association 94 ba maman sans frontières ba Nicole Batafi ba ba Brigitte Katanda so bazwanga prise à charge na okende nga. Mais poto mpe nalingaki mpena avant nakende yango fou disque yango ebima. Mais disque on peut humilier. Tu joues oyo etat zo disque ebimi eza événement biso tozwaka indépendance tozozwa susu tozozwa susu indépendance ya musique musique ya sika bamisi ya sika eh, bachanteur ya sika bayemba nanu te bapetit babe ndonga oh. ayemba te misi ya sika oh, mais bobebana na prince déjà te te ya mwana nga tozongana déjà oh, bobongisa wana nyama moko basala site na ye nyama moko basala page ne nyama moko boye nga beyake nyama imbécile museleke te la bouche autorisée ndoki soki diabulu soki nani obi page yango mpe chance mpe esila nango gaz esila bino bino bozwa basuccès nyonso wana batalaka bino batalaka yesu te obata komela albama lokuta yango bato baprefe batalaka bino bato batalaka sur la bouche te la bouche autorisée esila batalaka yesu te moto akomante Oh, moto komante ni bo mama komi kuna eza lokuta. Aboma mabala bato, ba relation bato abomi mama lokuta. Bato siko ba comprendre ke lokuta. Siko asali yo nini? Siko makambo akomaki wana. Nayebi te, eza ya solo to ya lokuta. Akosi ya kokabola nga na mwasi babia te, na mwana nga prince te. Aloba mama lokuta ti. Oyo nga tangisa bayebisi maniki, maniki yebisi nga nyonso. Oyo lobaka ke to vide ka njora atangisaka prince te boye na boye. Almanike pe lokola kaka amonaki so mwa 100 dollar bilobela si mais mais tamsu mpe ezali makambo masolo yo otangisaka prince te te atangisaka ye mwana ntango ntango nalingaka bana batanga bana so batangi te mabe ti bango ba bafutur na biso alobi voilà oyo eza bafutur na bino alobi mais euh, vienjora ndenge tokokende boye kofi olomide alobi lelo il faut aloba akoloba nini basi baboyaki déjà ke na kotala euh, cimetière ya papa wemba baboyaki ya kota ma papa wemba siko akoloba nini ata cimetière ya papa wemba te e, exemple napesi soki ofi akufeli siko soki nécropole amona yango te mais baboyi ndakoma wana oh, mais yango wana ezomonana ti atoki nécropole omona yango eza na place yango moko nzala mpe kaka toleka yango wana aomona te batika mama aventure pampama batika aventure pampa pamba sa kufi ne oyo oh, totika tobongisa oyo oh, totika tobongisa yaya tobongisa yango mamango mamango ezosimba su te yango oyo tobongisaka aire yango oyo ekomi neti nga na musique nanga na debinemi fali na jibe naza beso tobongisa na biso nazalaka beso enemi su te awana ah, petia moke moke apetia moke moke donc sikoyo nde oza wana bobongisa na fali bobongisa na jb ntango otangela nga babato ya moi petia jina kulu 5 ans na répondaka ye te un moso na répondre ye un moko nga na leader petia naye te so aza meme na caleçon nayebi te naye te so aza na parfum na vie na ye na bando pompe parfum na couros depuis 89 ozo comprendre sala ebelanga so okoti nayebi te oyoka somo biloko eza wana nde kaka na sokola nayebi te ye tila oyebi kazaka na weso oyo yaka okangi zolo ongumbami oh. oyo baweso ezalaka hmm. ongumbami solo okanga zolo okangi zolo ongumbami tila azaka baweso oh. eh, nga sikoyo makambo sikoyo baweso sikoyo nakola nango mpe te nayebi nanga mpango te oh. eh, nayebi nanga mpango mpe te nayebi yango mpe te yongo moluka prison na makasi oh. Mais kasi makambo olobi wana o te wawese ongunzami bato eh, yango nde prison oh, mais akoki kofunda ah. ah, nga bebe yo kutu nga asala na kini yo kosala yango te yo ambendre ti yo kutu makambo nga nasala na kongo ko yo kosala yango te yo somona eh, mike seka mobutu bagiru so biloko wani yo so mona olali boye mpena jipa bambila ba 50 mbila bayoluko ah, ngala ah. ah ngai eh. mais ventura tokomi déjà kokoma mwana euh, na suka fabricas boweli nini na ye susu te na problème na ye te na problème na ye te eh, bazowela mama na bafali kuna bachrétien na nga te baswana na bafali kuna baniveau na moko kuna nga te namona ebonga eh, ti nga te nga nde petia na gina atika koboya nga nga so nalekaka na tv te nde aleka te nga napesa idéologie mwana mwasi akoleka na télévision mwana mwasi akozala porte parole mwana mwasi akoloba mwana mwasi akata coiffe boye akwata jini boye yaka sozi na nga Mais le petit mwa loka na te va chrétien va kumisa nga esale bien mpo nga mpe asolaki nakumisaka ye ya koma solaki na te babudaka nga nayebi te. En tout cas, vraiment nayebi te, vraiment nayebi te, nayebi te, vraiment nayebi te. Mais nde oza na oza prête ya kobongisa na Fally na Papa Chéri? Ata siko. Esaka si bango message. Ouais, message oyo ezali na bano liboso na Papa Chéri, ayebi nde tovandanga na petit sœur na ye, nazalaka na problème na ye te. Tobongisa na biso, na na problème na ye te, na pa na problème na ye te. Soki azwi message na ngai, akokomela nga, aza numéro na nga to atindeli nga maloba na oya na nga place aza. Fally Ipupa, to ya famille ye, ayebi nasala nabakisa mwa un plus na vine ya musique na droit chemin. Azalaki na pexi na fula mpe nabakisa. Lelo asala 10e anniversaire, ngai naza te. Omataka eza fofo, nazala wana te. Bazalobaka Fally na Koffi bakolobana te, me na matanga ya papa Koffi azalaki bonga na bomela ye na sani ya maka mike mike. Tozala na biso bien, tozala na biso bien. Voilà, bozala bino bien. Mais disque na yo nde oyebi le 30 mai, le 30 juin, yo mpe oyembi na kati? Bayoka kaka. Moi, je suis pas une chanteuse, nazalaka chanteuse te, mais bayoka ya basurprise, bayoka mpe bakokamwa. Na lobelo oyo te, bayoka mpe bakokamwa. Babiloko ya bien nini yango eza na kati wana oyo nyonso ofandi ndenge si mpo baalbum ebele ezorater? Yango erater te, nasalaki mpe rater te. Misiki sankisi nasali mpe rater. Eloko bien ya na deuxième chanson, ntango moto akota ayoki na deuxième chanson, titre yango La Patrona. Nayebi te maloba ndenge wana, ata bakolo basala misiki liboso aso baloba te. Et puis chant mosusu eza na titre yango Loketo. Ah! Et puis chant mosusu eza na Saint Valentin. Bayema ba Saint Valentin bakosa, bayema ba Saint Valentin bakosa. Donc ekolongola oyo ya Blaise Bula? Minute oyo, vieux Blaise Bula a 10 sur 10, biso to a 9 sur 10, mpona bato bayoki te. Ntango bato bakoyoka, baba te nzora kitoko. 20 sur 10 mbala moko. Moko na so banze ba Saint Valentin basala bakosa mokolo ya Saint Valentin. Mama, soki ozwaka nga shida ekoyebana, soki mpo nazalaka de base, ata maloba tolobi kuna ezala te kua bato basepela. Sandrine Mupende, elle puissance, la patronne, ebike otuna nga likambo oyo trop. Natuna yango trop. Ebe ndeni, ebe ndeni, ebe ndeni. Ah, DS Elonga, vous comprenez ba moko ke oyo eza vieux Joe. Mama Sandrine, kotanga ba DS Elonga wana te. Ah, kotanga bango baniveau moko te. Ah, donc Sandrine Mupende, elle puissance, la patronne. La patronne, la reine de Belgique, lilala ya Bruxelles. Ntango otanga nkombo na ye wana, la reine, kosangisaki na babadese Elonga te. Bafi mwa pampamba, baza bafi ya pampamba, ba bafi ya pampamba. Badese Elonga wana ba bafi ya pampamba, badese wana ba bafi ya pampamba. Ya loka basongisongi moko boye, bajarke ngai na Sandrine tolobanaka te. Bango ngai nalakisa bango mpe Sandrine mpe bayebi mpe Sandrine te. Kaka ngai na Sandrine te ko Sandrine na petit sœur na ngai ya Barumbu na Buda. Biso so bana Barumbu, nayebi ye lelo tolofandi na sieta wa petit na ngai, petit c'est propre. Sikoma DS Elonga wana mosusu ye mpe nyema mo obingi somela bakini aso amboka ni Ottawa, so bamboka bango Ottawa. A motu moko ya kobeta vimosasi beleke. Donc ozwa mpena otiaki songisongi, songa se makambo nanga na Facebook nanga banini nanga abenga sani atiaka kisongisongi. Yango moto abosolisaka kisi nzoko motu na esalaka e nga motu esala te. Nga nasala bafantasme nanga, makambo nanga miziki. Yo DS Elonga basangani genre kaka nde Koffi alobaka basere moko basangani kaka genre kaka afotikaka gb yebika te sere wana aza ne bien. Voilà, bato ebele bazotala yo. Nasisa na yo bongo, nazwa Gloria Olangi, parce que Gloria Olangi aza na émission moko baza na Kiria. Émission wana, façon babimisi vérité nde bokoyeba vérité yango, mais akolobaka mwa moke na kati ya émission oyo. Ventura, mokili mobimba baotala yo, nayebiki ozalaka na bato ebele ya yo moko de déjà vie na osoni etiomo oyo apelaki o jeep oyo osalaki mwa ako azongisaki yo mwa mutu. Lelo atikaki biso, donc ba mes condoléances kaka. Mais bato mbongo omoni to soki oza na mbongo, il faut kos'organiser, hein? Merlin Bao, Rigongobila, Ange Akime, bos'organiser mpo lere bokokufa, balela bino bien. Po degré ya oyo baleli Soni Etiomo, na ndimi teke azalaki moto ya mbongo. Mokili mobimba bazotala, okoloba nini? Bazala ba bazwema le 30 juin. Nga bazalaka album ezobima le 30 juin, bazala desi te, basepela. Pesi mbote na Jean-Jacques Pagna, mobala pembe ya nanga Mathieu Dol na Suède, l'homme sérieux, motema Deborah Bofando, Manolis Kabanda, la joaillerie de Bundes, ya nanga Gianni Pangi, Ernesto JB Kumaluta, le pétrolier de Dallas, ya Guilhem Ayendu, le mannequin de Paris, bana Paris, Loris la Congolaise, bana Paris, bosoutenir nga. En tout cas nosepela makasi soki disque ebimi, boyoka yango, bozala desi te. Banzembo eza na kati, eza banzembo ya bien, mais mwa mwasi oyo na oprouve. Na nini yango? Nayebi kaka na oprouve yo. Na nini yango? Mama Jésus eza te, na koprouve yo. Na nini? Po aza mpe na baproblème ebele ya ndenge aza. A baproblème ebele. Akufaki. Alamuki. Alamuki. Mposala betekaka mpe akanda. Voilà, sikoyo tozwa Glo olangi moke moke kaka comme ça, tokutani na oyo elandi kitoko. Voilà, nde na bino na bino toza mpe na Glo olangi, mais ya oloba ndenge moke parce que aza na émission na ye mobimba oyo ezalaki ya Njora vie na biso. Bon, olangi nini? Freddy Akimba Kimbe, un mot à dire de la presse. Bien, Angola Nzambe. Nga asepeli kaka mpo osekwi, oza vivante. Ah oui, Nzambe abolingo ekomaki, mais Nzambe alinga te nakufa, mais eloko mo ekomaki ya mabe, mais Nzambe alongolaki yango. Bamosusu babi ocréaki buzz mpo olongwaki na site wana, osala loko ozosala transfert na site mosusu. Yango bi bona se créer na ocréer buzz moko boye, batie oka ale osannonce mama naza sikoyo na site boye. Ntango kuna azalaki accident na kati ya RDC Flash Flash, naloba elo moko ke toperdaki grand moko ya kati ya musique mpona bato mosusu, mais moi c'était un papa. Naboya na kotravaille même atanga papa mbata, navanda no na ndako napema parce que nalia mbongo papa na niveau nyonso. Ntango akufa na benga mpe 40 jours nata no na nzoto nalataki yango to namonaki ekomi na suka yango mpe na bandi mosala. Le roi Hiroshima vraiment vient na nga, vraiment vient na nga ya kati. Le roi Hiroshima, le bon Jack Sobanoka, contrat de silaki yo yebi mosata moka contrat esili na bi te. Bon, te sina kosine contrat mosusu pa Thierry, Thierry Ngandu na lisanga bana Congo na kei nga na le roi tobebatelaki nde contrat esili, mais papa nakokende na ngai. Ok, d'accord, robo renouveler contrat, nakebeta porte kote mosusu, bango kutu babeteli ngai ne porte pa Thierry Ngandu, nafungoyi bango mpe na ndimi contrat na nga na bango. Cordon na cordon ya le roi Hiroshima, RDC Flash Flash nde abengani yo, okoki te. Lelo yo osibasa masolo oyo ezalaki likambo ya contrat, est-ce babenganaki yo? Junior na nani, pardon, Fred, na bamessage na téléphone nanga, nakolakisa mo le roi ti sikoyo olela, nakolakisa bamessage ma le roi. Olela ndeni contrat Cécile? Alinga na renouveler konga na message, nakomisa preuve à l'appui. Totangi message, vraiment azoli biso yango. So bolingi le roi azolela ti siko. Cordon ya RDC Flash azalaka na États-Unis, conseil numéro 1 ezalaka Leboga, mpo eza site ya famille ya Leboga. So boyebaka te, cordon numéro 1 eza le Jack, naoloba bana poto, eza le Jack, le Jack, le bon Jack Sobanoka, cordon numéro 1 ya RDC Flash. Cordon eza motu moko ozala mwa makoki, cordon ya motu bafanda na milieu ya ville, tu vois, c'est un peu ça. Toyeta masolo ya ngano mpo oyo oyebana, otamboka na voiture, osomba voiture comme le roi Adam sa mibale, mpo Adam saye nango mpo ozwi ya yo. To biso toya bapianto sikoyo, le roi oyo oza nango, tonzi bato baa nango, bao baa nango, beta masolo bato mosusu te, beta masolo na biso. Voilà, nakozwa ema Glo oyo olangi ebele te, nakozwa ebele te mo baquestion boye wana ozela oyo na pose, bozela bino bomona yango na émission mobimba. Glo olangi, en attendant awa, parce que ozali no de passage, mokili mobimba baotala, onayebi ke bachancel Mbemba 2002 Nzambe ya bali. Félicitations à toi, le 11 tozala et pourquoi pas na Merle Baou, vie nanga Rigongo Bila, Jérémy Samakuta, Ange Kimbe, Yannick Tantudi Weber. Glo olangi, batutu bazotala yo. Banda lelo bato otala nga na banino na ye mo numéro 1 site obengaki vie na ngai ya kati de la nation, babi le seul leader oyo ayebanaka te, bato bamonaka te, masamaka minene to akomi mibale baka misato nakoka ye Cherilanda, bakisa mina le vieux Gautier Mascotte, l'homme idéal, ingénieur du banque, boss idéal. So baza wana banda lelo, bana poto boyebaka Gloire Olangi, boyebaka na RDC Flash Flash ya roi Hiroshima. Contrat esili, nakomi na lisanga ya bana Congo chez Thierry Ngandu, na otravaille kuna, signé mpe contrat. So mpe namoni contrat etambo bien, nakolongwa nanga mpe likambo ya contrat ete likambo te namwa mosani te, nayende likambo ya contrat, tokomi contrat verbal ou écrit. Banda lobo ozwanga kuna kua, so omoni kozwi nga kuna, omoni nga mabe, tobengi Fredi Akimbe oyo manoko na nga, toyebi palin sika nazalaka, yebi sika nalala, yebi sika nalamukaka. Fredi Akimbe, toyebi pasombi voiture, bakomi mibale na monde internet na mpo mabanga nanga. Apesi mbote vraiment na ye moko Chancel Mbemba demi die esika aza na Madagascar, on est ensemble, pourquoi pas aussi. Dieu merci, Mbokani Margot oza te, tu es toujours là. Vie na nga Tiani Sita Nchunga Mputu motema nita sita papa na Joël Sita ave Gianni, on est là. Ya Didier Kabongo, merci na yo. Mama Emili Nzemba motema tous pepele ya Mbetolo ma Loris la Congolaise, sans oublier encore babiye moko mama ya Glole, mama Feli Bokeche Olangi. Bato balingaka nga, balingaka nga te, moi je vous aime, on est toujours ensemble. Vena Ngandu, Vena Ngindu, pardon, na Canada mpe Vena Ngindu, pourquoi pas aussi babi les news de stars congolaises, les news de stars congolais. Babi yela Glo libala libela po ya yebi vérité na nga ntina kati ya kosaka te, aloba makambo agoya ndenge asolo. Apesi mpe la bouche autorisé mbote ya yo yango wana. Fredi ya Kimbe mpe na madame esika aza, napesi bango tombo na Herman Emporio tala lelo mwana nkoli. Bato tout lisanga ya bajeunesse tout congolais, on est ensemble. Biso ozalaka liboke ato bebe na mati na 12 na 13 tosolola. Fredi ya Kimbe, toza biso to esika moko parce que toza vraiment vraiment vraiment, c'est la famille congolaise. Adam Sulzolo, napesi ye mpe mbote yeyo. Adam Sulzolo, voiture ekomi mibale na monde ya presse. Adam Sulzolo, ndenge nini? Calme. Mais omonana kala, bato ebele nayebi ke eza surprise bamona nga na yo tomonani. Un mot par rapport ya makambo ezoleka na la bouche autorisée, nde balobi ke Gloria Olangi ezalaki la bouche, hein? Hein? Les news des stars congolaises ke Gloria Olangi contrat 300 $, 350 $ e ndako ya danger boye boye. Nayebi te yo koloba nini. Mamboka mpo nasalaki na émission nakende olakisa ndako na ndako na ya danger. Amona mbongo na ye, amona mbongo na ye, na makambo ya bien ya na parke nano mpo taka nakangi nzela na oya. Mais bato noko mibale, parce que tokomi déjà na suka. Bato nanga mibale, Gloire Olangi une Américaine, Herman Emporio. Voilà, wana ezalaki Adam Siluzolo, c'est-à-dire nga azalaka na nga rancunier te, nga eza Bonga na Fredi kuba toswana tv yeba te. Nga na bimisango mpo ata tofingani ompangi, tolala banzala, tolia esika moko. Twa eza teke ya tv nde te, twa ya libela to bana poto. Alingaka bino mingi. Oyo aza besoin, numéro na ngai 00243 ya Wili Musheni, 89 74 60 184, 089 74 60 184. Glo Olanga koma banda lelo na lisanga bana Congo na otravaille kuna. Merci na masolo ya Jonas, masolo ya Jonas po vraiment osali vraiment mosala na vraiment vers Gloire Olangi. Merci. Tozaka chez Kofi nde abaki akoloba, toyeka vera moto kamamni akoloba, oto akoloba, tondima yango. Voilà, Herman mpo tokomi na suka, mais naza yema na eloko ya koloba te. Ndenge ezalaka entre nga na bino, trait d'union eza te mpo Jérémi Samakuta, Merlin Bao, Paola Schengen, mama na Prince na London, et pourquoi pas na Yokovo V20 kaka l'international, l'international et Pichou Mangaya de la nation, un bon tonton, l'homme invisible, tonton Banda, Edi Akimbe, manager privé, et Papi Gene 5 Kitoko. Tukutani na elani, bye.